Abonnez-vous massivement sur notre chaîne chrétienne Prince Mavuba Pro TV. N'hésitez surtout pas de liker la vidéo et si vous êtes nouveau, abonnez-vous et décrochez la cloche des notifications pour ne rien rater. Au commencement était la parole et la parole et la parole Christ radio, parole vie la radio qui la donne radio la vie qui donne à travers la parole Mote shalom na bande konyoso oyoboza branché na parole vie en ce moment mi pa inyoso bozali na 2h du matin 3h 4h 5h du matin 23h minuit. Et ça dépend de la vie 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 pour que biso tozwa bonsomi Yesu Kristo Masi ya Nazareth to pesi bino mbote mingi ba papa ba mama ba frères et sœurs bi pa union so bozali nzamba bomo Yesu Kristo Masi ya Nazareth apambola bino. Merci papa mama pour na sacrifice oyo bondimi ko sala na biso elongo na kati ya parole vie bi pa union so bozali ko kata pongi eza facilité okati pongi te po oteka okati pongi te po okende ko teka to po okende musala okati pongi te po kende ko somba okati pongi te po kende rendez-vous moko songolo mais okati pongi pe o se disposer na raison moko ya ko luka elongi na nzambe papa mama frères et sœurs ndenge musali na nzambe pasteur Herbie alobaka yango souvent que moto oyo aza capable ya ko bondela pe ko gêner aza capable na nyonso tika na ebisa o papa mama losambo ezali arme moko efficace donc la seule arme oyo Christ est ton nzambe apesa biso na nzela na yango nde ezo permettre biso to se défendre contre ba rise ya diable to se défendre contre ba plan maléfique ya diable pe to yé ba ko se protéger na yango ezali kaka losambo losambo ezo permettre biso to yé ba ko défendre ba intérêt na biso to yé ba ko mibate la bipai wapi to zali. Merci papa mama pona bolingo bozana yango merci pona ko disposer tango na bino pona losambo ya tongo na lelo oyo eza internaf intercession internationale des familles bi pa ibozali bolamu ya nzambe ezala likolo na bomo inabiso papa mama ozana intérêt ya koluka nzambe ozana intérêt ya kosambela ozana intérêt ya kobelela Yesu Kristo Masi ya Nazareth ozana intérêt ya kopresenter ye libota na yo ozana intérêt ya kopresenter ba problème o ezo se passer na kati ya libota na yo parce que solution na ba problème oyo zana yango moto akoki ko sécurir yo ezali tata te ezali mama te ezali moto mokilité mais lisungi na biso ezo uta kaka epai na Yesu Kristo Masi ya ezo pesa mela kaka na ba oyo bazondi na kombo na Yesu Masia ezo pesa mela kaka ba oyo bazo pusa na pene pene na Yesu Kristo Masia pamba te et ko mama ete approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Amen. Merci papa mama yo oyo o se disposé pour na ko pusa na présence ya Nzambe tika bolamo ya Nzamba bomo Yesu Masia Nazareth ezala likolo na bomo inabino tozo bondela pona kotika moma oyo nyonso na maboko na Nzambe. Kolo na lola Yesu Masi ya Nazareth. Topesio merci. Pona ngolupe bolingo na yo, likolo na bomo inabiso. Pona ngolupe bolingo na yo, na mabota nyonso. Usepeli kosala biso ngolu. Ya kopesa biso lendi ya lelo. Uwezali premier jour de la semaine. Ya we Nzamba bikamwa. Na makasi na biso te, na nguya na biso te, kasi na bolingo. Pena mawa na yo Masi ya Kristo Yesu. Yango topesi yo merci. To sepeli ko kabela yo lisusu moma oyo nyonso. Eza la moma oye simba mi. E kamba mi pe etambwisa mi. Kaka epai na yo Masi ya Yesu a Nazareth. Nzamba solo pe ya bomoy. To rekomande moma oya losambo. To lobiete Yesu Kristo Masi ya. Losambo oyo nzamba bomo eza la akompanye na bilembo.
Ils allaient accompagner naba prodige, ils allaient accompagner naba témoignage. Tika maman moko, papa moko, tika libota moko. Oyo ya wenzamba bomoi e umeli tango molai. Nakata molili ya pasi, ya mikakatano, ya kolela, ya souffrance, ya humiliation, ya pauvreté, ya esprit de mort. Seigneur, ya ben compréhension, ya ba dispute, ya ba tiraillement, pe ya ba division. Nakata ya ba famille, tika nanzela ya losambo oyo nkolo na Lola Yesu Masia, ba trouver grâce pe faveur na yo na kombo na nguya ya Yesu Masia Nazareth nzamba solo pe ya bomoi nde to sambeli buna kondima tolobi. Amen. Amen. Merci papa maman, frères et sœurs, tozo soit exhortation na biso. Nous a toujours na mukanda ya Genèse bipai tozo ki exhortation na biso le samedi passé, tozo sa la suite na yango, toujours na mukanda ya Genèse chapitre na yango 18 à partir du verset 16 qui nous a versé na yango 33 au comédie aux temps ya comédité yango na ndaku nde bipai wapi ezo kotisa biso na kati ya losambo bipai ezo benda makanisi na yo papa mama ya koloba ete toza na devoir wana ya kotelema ya koluka nzambe. Pourquoi? Parce que il y a des montagnes oyo etelemi na kati ya ba famille, il y a des montagnes oyo etelemi na kati ya ba vie na biso, il y a des montagnes oyo eza ko empêcher biso to mona nkembo ya nzambe. Montagne koza la maladie, montagne koza la stérilité, montagne koza la chômage, montagne koza la refi ya mukanda, montagne koza manque il y a visa, montagne et quoi la manque il y a permis de conduire, montagne et quoi la bitumba oye telemi tope situation ya pasi oezo se présenter na kati ya libota na yo ndenge Christ azoloba. Si vous avez de la foi, vous direz à cette montagne que ôte toi de là et va te jeter dans la mer. Ce qui bo doutete boko mona yango koko kisama tikanza mbabo moye atala na biso elongo na kati ya losambo oyo. Totangi na mukanda ya Genèse chapitre na yango 18 na verset na yango 16 bongo toko cité na yango na verset 33 ne bipai bandeko boko méditer vers livre oyo bipai bozwami awa totanga kaka verset 16 po epesa biso likanisi ya kobondela na lotsambo ya tongo na lelo. Ces hommes se levèrent pour partir et ils regagnèrent du côté de Sodome. Abraham alla avec eux pour les accompagner. Batu oton bakota ki nanda kuya Abraham. Abraham a servir bango kolia pe ya komela. Si ma ya kolia pe komela, ko sukola bango makolo. Batelema ki pa ba continuer parcours to pe chemin na bango parce que destination to pe mission ezala ki ya ko suka kaka. Et pas y a Abraham te, mais ezalaki nde ya kokende na Sodome. Mi pa nzambe atinda ki bango comme mission. Bible lobi tango ba longwe e pa ina Abraham nde ba telemi babandi kokende na Sodome. Abraham a telemi a accompagner bango. Tango Abraham a telemi po a accompagner bango les hommes de Dieu. Batu oyo ba mi lobeli na kati ya motema to pe nzambe. Ami lobeli kati na ye awa Abraham a servir nga ya kolia, ameli singa imai, alesi nga musuni, alesi nga gato, alesi ameli singa yi, ameli singa yi miliki pe asukoli nga yi makolo. Eske na kobombe la Abraham secret oh Bible zolo banabiso na mukanda ya Amos chapitre na yango 3 na verset 7 que nzambe akoki ko permettre te ko sala eloko mokote sans que azanga ko révéler yango na basali na ye basakoli. Nzambe alobi na koki ko bombela Abraham secrété. Papa maman mon frère ma sœur yo oyo zui décision ya ko sacrifier tango oyo ya ko luka nzambe na kati ya intercession na biso. Nzamba ko bombela yo secreté. Ako révélé yo secret ya libota na yo parce que oyo za internaf intercession internationale de famille to sambela kaka kapona biso te mais to sambela kapona mabota na biso biso to fandi na se a basali na nzambe
na plateau to fani na sete po to senga nzambe apesa biso apambola biso na lipa to fani na sete po to senga nzambe apambola biso na misala to fani na sete po to senga epai na nzambe apambola biso na loko moko songolo. Oui, nous sommes dans les besoins, mais to fani na se awa po na ko sambela na tina ya mabota oyo nyonso. Et sali Yesu Masiya Nazareth confiance na nzela ya parole vie na tongo ya lelo lokola nzamba telemisi biso to pe sepeli afandi sabiso kolandisa mana vision apesa epai na mosali na ye pasteur Herbi netofondi na se awa en faveur ya ba famille ya mokili mobimba. Papa mama, nzamba telemisi na tongo ya lelo ozala Abraham ya libota na yo, Abraham ya famille na yo, otala na kati ya libota pe na kati ya famille na yo makambo ezo marche te. Na kati ya famille na yo ezana batu ba age pusani bazo balate, ezana batu ba bali na kati ya famille na yo mabota ezate, ezana kati ya na famille na yo ezana batu ba tangi bazana ba diplome ba licencié ba gradué. Mais na moment où tu zo loba ba titre nyoso wana ezo pola na ndaku misala ezate, ezana batu bazwi misala promotion ezate salaire ezate, ezana bilenge basi pe mibali age zo pusana bote asana yango tali elenge mwasi kitoko akoki kotula te akoki kokoma na age o asana yango te sans que asanga libala mais age zo kende libala ezate. Papa mama, oboti bana tala situation ya bana, bana bakomi ba tetu, bana vie a désordre, bana bakomi kokota incompréhension na kati ya foyer. Bana msuma yele zate na ba misusuma yele za isute na kati ya classe, ba mikoti si na makambu ya mabe, komela ba masanga makasi makasi, ndenge to solo baboyi, mwana yo alinda kute. Nenge tozolo babo na ngonga oyo ezande er oyo mwana aswa kotokele yo porte po akota na ndako auti wapi akendaki wapi pepo na kokende kosala nini. Papa mama mon frère ma sœur, esa situation oyo sengeli yo na ngato luka nzambi na tongo ya lelo nzambe a révélé epai na Abraham secret ke ndenge to telemi awa nazoke na Sodome pour na kokende ko boma Sodome. Pourquoi? Parce que mabe eleki tellement ya mingi esimbi motema na nzambe, nzambe alobi na koki ko supporter lisusu mabe ya bande kwa Sodome te esengeli na nga na boma mboka oyo a révélé. Abraham a comprendre que na mboka oyo nzambe azokende ko boma neve na ye Lot azakuna, famille na ngeza kuna, famille na ye zakuna Lot azaye mokote Lot azana mwasi na ye Lot azape na bana na ye soki na tiki boye Lot akokufa, mwasi ya Lot akokufa, bana ya Lot bakokufa esengeli na nga na sala quelque chose awa nzambe revelenga mission azana yango plan azana yango pona Sodom ikana telema na défendre cause ya loti ndeko na ngai na famille na eto pe libota na foyer na ye. Papa mama mon frère ma sœur, nzambe atalisi yo situation ya libota na yo, nzambe atalisi yo situation ya bana na yo, atalisi yo situation bandeko na yo, atalisi même vie na yo moko. Papa mama, o voyage mbula nini til lo mukanda ezate ozo trouver situation normale obota obala ane nini ti lelo mabota ezo yate ozo trouver situation oza normal okokanga maboko otala kaka na misu pandake yo fandi ozo lala pongo ozo lia ozo mela yebake monguna azo devanse yebake monguna azo lekela yo esprit yebake okoko sutuka age seke yi menopause siye ye okoko sutuka age pusani mweba angajo lisuna musala ezato komi produit fini okomi productif. Papa, ezatangwa kolamuka na pongi, ezatangwa kotelema, ezatangwa koluka nzambi tala na kati ya libota bana yo boti bakomo mene yo vidir basali na nzambi ezana ba famille oyo lelo bazo souffrir ben compréhension ekoti. Papa kompa mama akomi kobela ba tension na ba estoma. Pourquoi? Parce que bana oyo kila bango lisusu boyokani entre ba bana na ba parents ezali susute
mama to pe papa akomi komi tuna mituna na sala nini lisumu nini na sala mabeni nini na sala una sibiri ba consequence aboy mwana nga na boti tala makamba komo sala nga tala nga komo menenga vidir papa ezata nga koluka nzambe amen mon frère ma sœur ezata nga koluka nzambe je même abraham abandi ko intercéder alobi nzambe ozoki ndeko boma Sodom bien sûr. Mais est-ce que ceux qui ils ont 50 personnes au bazaba yenge beni au bazaba santu est-ce que ko boma mboka wana même ba santu wana ba kokufa kaka pona mabeya ya mboka wana alobite ceux qui ba santu baza 50 na ko biki sa mboka wana ba koza 50 juste akiti na 40 akiti na 30 akiti na 20 akititi na 10 zamba lobina ko bomamboka wana te bien aimé lot nanda kuna ye mobimba babika batala épargné à cause ya intercession ya pasteur te à cause ya intercession ya évangéliste te à cause ya intercession ya prophète te à cause ya intercession ya motamokilité mais à cause de l'intercession de Lot papa ma ya Abraham si plutôt papa mama nanzela ya losambo na yo c'est possible bana na yo bakangula ma c'est possible okoti sa délivrance na libota na yo c'est possible okoti sa délivrance na vie ya bana na yo c'est possible mabala ekota c'est possible bay basala kate basala c'est possible bay ba voyage mikanda ezate bazwa mukanda misala ezate bazwa misala c'est possible bazwa ba visa ba voyager c'est possible nzamba simba mitema ya bana o bakomi ba tetu bakomi ko maltraiter pe ko manmeler ba parabi pa ibazali nzamba simba mitema na bango papa telema mama telema ekulali moma to pengonga ya losambo losambo o eye pour écouter sa délivrance na libota na famille na yo exhortation o yeye pour e motiver yo pour e ben na yo makanisi pour e lamusa yo na pongi koloba yete papa lamuka koloba yete mama lamuka koloba yete ndeko mwasi mobali telema pamba te age ezo pousa nezo kende na muto observer vie ta la vie na yo ta la libota na yo oyo esa intercession internationale de famille yes. Biso to sambela kapona bino na ngolu nzamba salibi asalibiso bino bi pai bo sali papa mama oko sambela pona libota na yo oko sambela pona bana na yo oko sambela pona mobali na yo oko sambela pona mwasi na yo oko sambela pona ba para na yo ko landisa ma ya situation bozo vivre na kati ya libota tika oya ndimi exhortation oyo na tongo ya lelo lokola liloba na nzambe a vivre bolamu ya nzambe tika bikamo ya nzambe kota tika bolamu ya nzambe kota na kata bomo na yo oya ndimyango esalamela ye oya ndimyango esalamela ye oya ndimyango amona bikamo ya nzambe oya ndimyango deliverance kota oya ndimyango kufa embelongwa na libota na ye oya ndimyango seliba prolonge sterilité chômage blocage condamnation ekweya wende pamba te Yesu masi ya Nazareth aza na bomo tika mosali na nzambe pasteur prince mafuba kambabiso na kati ya losambo ya internaf ya tongo na lelo kolandisama na exhortation otozwi merci beaucoup l'homme de Dieu papa mama ozana biso elongo tolingi to sambela Abraham a comprendre été famille na ezana place au danger ezoki ko salama. Amen. A comprendre habité, je dois intercéder pour na famille na nga o se retrouver na ngambo wana kuna. Bisikeli ngoza la détruit. Bien-aimé, famille neza place moko au destruction elingo kota. Famille eza bisika o satana azako ko konza parce que Sodom na Gomo à l'époque ezaki misala mo lili misala satana mutebandaye ko salama. L'autre a se retrouvé le col à Saint-Nanda Kunaye. A se retrouvé le col à Innocent à Katiambo Kawana. Et Abraham a sali intercession pour l'autre. Pebana na yena mwasi. Bien aimé dans le Seigneur, olingi osambela. Pour la famille na yo. Olingi osambela. Pour la bandeko na yo. Tant que vous avez observé la famille, vous avez observé la vie na yo.
Ozo mona ite makam ona o vivre lelo eza anormal ya ya c'est alors que sengelo telema. Amen. Na livre amos place monsala nzamba tangi ya lobiete nzamba lobiete akoyiko sele loko mote sans ka révéler pa basane. Bien aimé lelo soki oyo ki makamboyo peut-être ça révélation on nzamba révélé yo. Amen. Tamso bana o mona vie auto lex ça na normal l'essentiel na bota mwana moko l'essentiel na zwaka lipa okoyiko vivre l'essentiel té nzamba bengi biso na besensé ça le dit que lelo na donc mosal ne akomata ko kenda ko malikolo makase donc ça dit que na koyiko ko se limiter l'essentiel té. Amen. Ya olingo sambela olo ba kolo mona famille na ngabisikeza mona o famille na ngezo vivre bimisa biso na situation oyo ndenge Abraham aloba ke pa ya nzambe abimisa Lot na kata Sodom na Gomor lelo to sambela to yebisa nzambe Sodom nyoso etelema na kata ba famille na biso situation nyoso ya pasi blocage nyoso etelema nzambe abimisa ya yo sambela to banzamba bimisa yo biso to sambela en faveur na yo na basala nzambe to sambela elongo na kombo Yesu Masia Nazareth. Alléluia Jésus, au nom de Jésus Christ Nazareth Yahweh to sambela. Les hommes de Dieu, Bible les hommes de Dieu, lorsque les étrangers ont été en train de Sodome et Gomorre, l'autre a compris, quand Abraham a compris que le bâton a été en train de se faire, a été en train de se faire. Lelo, Yesu Masia Nazareth. Ce qui est en train de se faire, Yesu n'a kota na kata ndaku na yo. Yesu a kota na kata libota oyo. Ce qui est en train de pratiquer, oye salama kala. Bateka fami. Bateka nyonso ya bino na maloba. Mo ba loba likola fami. Lelo Yesu a kota au nom de Jésus Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu, lorsque l'autre a bombi batoy. Au Bible lobi, batambo kabanda na mwana muketi na mvieya. Ba ye ba bimisa kaka ba étranger oh l'autre a bimisa bango ba étranger tant ba bimi ba frapper bango na aveuglement de l'into e bisa nzambe motonios o azo luka bundisa famille ya papa nanga azo luka bundisa santa papa ya mama azo luka bundisa famille o ezo sambela na biso na tongwa lelo nzamba lola Yesu Masia Nazareth atele mana tongwa lelo a frapper na aveuglement
kolo kino na mwana muke na kombo na Yesu Masi na Nazareth na Yesu Masi na Nazareth na Les hommes de Dieu, l'autre a bimi na famille na ye. Oh, nenge famille moko bimi na se a malédiction. Amen. Nenge libota moko bimi na se a maladie. Amen. Nenge famille moko bimi na sécheresse. Amen. Zamba bimi si bino. Abimi si, zamba bimi si l'autre. Na moi si na ba na ne na kati ya Sodome. Zamba bimi na oti kabo ete. Na zo détruit mena Sodome. Oh, joli tobe la moto anzamba. Zambe o abiso aga na justice na epe na moto. Moto anzambe kita loko la bakake. Na kati ya libota oyo. Soki bakanga yango wapi. Moto anzambe kita. Ezi kisa. Ba seremoni nyonso esala maka. Ba pratique nyonso. Ba rituel. Ba koro ezalaka signe. Lelo. Moto anzambe zo kita. Moto anzambe zo kita. Zamba ebisi lot. Nebo zo bima. Bota la lisu simate. Famille oye bimi lelo. Et la souci maté. Passo basaki de moba mon ango soussouté. Souffrance à ba mon ango soussouté. Humiliation te. Pourquoi Sodom na gomo lelo? Ezozika. Na kombo na Yesu Masi ya Nazareth. Kombo na Yesu Masi ya Nazareth. Lelo. Lelo. Famille nanga mavuba. Famille nanga Blanchard. Nyonso basala. Nyonso esalama. Likolo na yango. Likolo na yango. Ma passe. Oui, mais ma passe. Lelo. Lelo. Moto anzambe zo kita. Moto anzambe zo kita. Lelo. Lelo. Moto anzambe zo kita. Moto anzambe zo kita. Ezo tumba. Ezo tumba. Ba cérémonie nyo se salama. Ba cérémonie nyo se salama. Alliance nyo se salama. Alliance nyo se salama. Rituel nyo se salama. Rituel nyo se salama. Bona famille nange vivre malamu te. Bona famille nange vivre malamu te. Lelo. Lelo. Moto anzambe zo tumba. Moto anzambe zo kita. Denge kaka na zo beta maboko. Moto anzambe kito no de Jésus qui na zareta. Alléluia. Yaya déclare moto anzambe zo kola famille yo. Moto anzambe kito na zareta famille na yo. Jésus,
Division de la famille, division de la famille, mari de nuit, mari de nuit, femme de nuit, femme de nuit, et puis Maïsi Kabato, la combo de puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tombola le bon mobile, s'il vous plaît. Alléluia, Jésus. Lot na moi si na yena bana babima qui na Sodome. Nazondi maete na tongo ya leto na losambo oyo basali na nzambi. Eza na famille moko. Ezo bima na kata malédiction. Ezo bima. Alléluia. Nazondi maete na nzela ya losambo oyo. Eza na famille moko. Yes. Nzamba zobi misa bango na maladie héréditeur. Na célibat prolongé. Na stérilité, na chômage, na pauvreté. Eza na famille moko. Bazo bima na kati ya vie ya péché na kati ya inceste. Alléluia. Alléluia. Il est écrit dans la parole de Dieu que tout ce que vous lierez sur la terre sera aussi lié dans les cieux. Il est écrit qu'il est derrière la parole de ses serviteurs pour l'accomplir. Ça, il est déclaré. Via papa moko ya mama moko. Ndeko mwasi mobali. Ndeko nyonso. Oh, a sali Yesu Masiya na zareti confiance. Ate kondima epai na Yesu Masiya. Oh, a taleli ekulusu ya Golgotha. To deklare. Kaka ndenge lota bima ye na mwasi na bana. To deklare pona papa, mama. To deklare pona frères et sœurs. Abima na vie ya pasi. Abima na vie ya kolela. Abima na vie ya souffrance. Abima na célibat. Abima na stérilité. Abima na chômage. To deklare na kombo ya Yesu Masiya na zareti. Deklare. Na kombo na Yesu na deklare famille. Na kombo na Yesu Masiya. Na kombo na Yesu Masiya. Na kombo na Yesu Masiya. Ale mama oya bima. Mama oya bima. Papa oya bima. Papa, mama, mon frère, ma sœur. Ale bima. Bima na situation wana. Bima na vie wana. Bima na kolela. Bima na souci. Bima na ba regret. Bima na ba déception. Bima na ba déception. Bima na kati ya esprit de mort. Bima na cimetière, bima na cimetière, bima na cercueil, bima na lois établies, bima na réclamation, bima na réclamation, bima na malédiction, bima na kati ba alliance maléfique, bima na kati ba alliance maléfique, na ba alliance ancestrale. La balance à Kouti. Allez, Bima. Allez, Bima. Allez, Bima. Allez, Bima. Bima. T'as la n'a pas de salam. Et son salam de la mode de Bima. Et son salam de la mode de Bima. T'as la n'a pas de salam. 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 T'as la n'a pas de Ezo bimisa mama oyo, ezo bimisa papa oyo, na libulu ya kufa. Ale bima, ale bima, ale bima. Bima au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Je le déclare au nom de Jésus-Christ de Nazareth, qui est notre Seigneur et Sauveur. Na telemi, tope na déclaré, na manda pe na pouvoir. Oye pesa me la biso ne kulu sur Golgotha. Pena se ya onction, ya les visionnaires, les responsables de cette chaîne, parole vie, pasteur héritier Bissiam, la déclaré au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Aletika ndeko nyons. Pe famille nyons. Oye zwa maki na kati, ya Sodom. Oye zala ki. Si tu as malheur, il y a souffrance, il y a colère, il y a humiliation, il y a pauvreté, il y a condamnation. Na tongo ya lelo. Allez, Babima. Babima.
na déclaré liberté na bango. Liberté. Na déclaré liberté na bango. Sois libre. Allez, Bobi mana Sodome ya maladie. Bobi mana Sodome ya célibat. Bobi mana Sodome ya stérilité. Bobi mana Sodome ya chômage. Bobi mana Sodome ya humiliation. Bobi mana Sodome ya échec. Allez, sors. Allez, sors. Allez, sors. Et cela par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yes. Acclamons tous pour la gloire de notre Seigneur et Sauveur. Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Le seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha. Nakombo na Yesu Masi Nazareth. Neto sambela kibona kondima tolobi. Amen. Amen. Merci Tobetele Yesu Masi Maboko Makas. Yesu Masi Akumisama. Atombo Mape Aneto la Mani Susu Ponangolu. Amen. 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 Merci papa, maman, frères et sœurs. Merci na bande konyon soboza. To bozala ki branché na DLF TV 2, na RK Pro TV, na Chiffre 9 TV, pe na nzela ya Prince Mavuba TV, bipai bozala ki kobondela na biso elongo na Chiffre 9 TV. Bola mwa nzambe ezala likolo na bino. Merci na ba auditeur pe auditrice nyonso ya radio Parole Vie bipa nyonso bozali to pe bozambeli na biso elongo zamba bomo Yesu Masi Nazareth asaye na bino ngolu pe bolamu na bomo ina bino pe na kati na mabota na bino nyonso na kombo na Yesu Kristo Masi Nazareth to za vraiment reconnaissant mingi e pa ina bino parce que soki bino bozate biso pe moyeto za na kati na OSI ka pona kosala musala. Ezate soki toza awa eza po na tina na bino ba oyo nkolo asepela ki a dispose na presence na ye na nzela na biso ne wapi zo pesa biso makasi ya kotele matope ya kofandaka na se chaque lundi katikati na oyo esika kobondela nzambe na tina na bino. Merci po na ba témoignage, merci po na ba sije ba requête oyo bozo tinde la biso eza tellement ebele yango ezo signifie penza ke de la foi TV, RK Pro TV, Chiffre 9 TV, Prince Mafuba TV, Ezo Landa, Mapenza, Makasi, Bipa Iboza, Bipa Inyos, na monde entier, pe Radio Parole Vie, Ezali, Radio Oyowapi, Ezo Kotisa, Réveil, Nakatia Mabota, Nyos Yamokili Mobimba, Tika, Nzamba Bomo Yesu Masi Nazareth, Azwa Lokumu Apambola, Bino, Tokomi pratiquement Nasuka. Merci papa, maman. Yo oyo ondiba okoma évangéliste yako partager ba lien tope yako partager mate ya tope ba losambo oyo na ba abonné tope na ba na bandeko nyonso oyo ozana bango na ba lien Yesu Masi Nazareth apambola bino bipa nyonso bozali partager yango na WhatsApp partager lien na bandeko nyonso ba pambola ma même ndeko akosamba na biso à rediffusion même 10 ans après papa tata na biso Jean-Paul Mayata lobaka ete losambo ezala kana date d'expiration te même soko samba na biso 10 ans après bola mwa nzambe ekomonisama katikati na bomo ina yotika zamba bomo Yesu Masi Nazareth apambola bino bipa nyonso oyo bozwami ona bandeko bosambeli na biso pour la première fois peut-être vous avez la difficulté ya kozwa mateya chaque jour okoki kobenga biso tope kokomela biso soki ozana ba requête na ba numéro oyo tozo pesa awa ezali plus 243 99 91 45 930 tope na deuxième numéro ezali plus 243 89 75 70 917 wana ezali ba numéro na biso ya radio Parole Vie okoki kobenga tope kokomela biso na ba numéro na tope na ba numéro oyo eza affiché au bas ya ba écran na bino nde bokoki kobenga tope kokomela biso na ba numéro wana ba message na bino ikokomela biso na bolingwa Yesu Masi. Merci na bino o bozo soutenir Radio Parole Vie Yesu Masi Nazareth apambola bino. Un grand merci na basali na nzambe wana nazomo na pasteur Prince Mavuba. Merci. Yesu Masi Nazareth apambola yo pasteur. Nazomo na présence à Mosali na Nzambe, évangéliste Ladi Luyungakio, Jeribal, Yesu Masi Nazareth apambola yo l'homme de Dieu. Présence à Mosali na Nzambe, maman Nabiso, Karine Tsau, maman Yesu Masi Nazareth apambola yo,
asala yongo lupe bolam bongo na technique toza na ndeko na biso Gersar Pemba ingénieur Gersar Pemba ne aza na régie kuna Yesu Masia apambola yo elongo na ingénieur topé na DG na biso Chris Kundenga Enoch Yesu Masia apambola yo na sima ba caméra toza na papa na biso Raïs Kangi elongo na RK Pro TV toza na papa na biso Bogos Anderson elongo na Delef TV DP chiffre 9 TV Yesu Masia Nazareth apambola yo elongo na bien-aimé Trésor Ntingi Yesu Masia a salabino ngolu pebolam. Un grand merci aussi na l'homme de Dieu, les visionnaires, les responsables, il y a Parole Vie, pasteur héritier Bissiamu Herbi, fils de notre père Yesu Masia apambola yo l'homme de Dieu. Oyo oza toujours dans l'ombre au sepela ki o cede biso esika oyo et ke biso tozala wana pona ko animer to pe ko présenter tranche oyo ya losambo Yesu Masia Nazareth asala yo ngolu pe bolamu toza vraiment reconnaissant mingi et pa ina yo nkolo apambola yo toki Yesu Kristo Masia Nazareth a misongelite ne to kutani très prochainement ou lobby mardi na suite ya programme na biso ya ba enseignement comme d'habitude nangolope na bolingo ya Yesu Masia Nazareth toki Christ a misongelite tokutani à très bientôt sinon bola mwanzambe ezala likolo na bino. Merci beaucoup, bye. Au commencement, était la parole, et la parole, et la parole, et la parole, Christ, et Christ, radio, radio, parole, vie, parole, vie, la radio qui donne la vie, qui donne à travers la parole, vers la parole, la parole. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne chrétienne Prince Mavuba Pro TV. N'hésitez surtout pas de liker la vidéo et si vous êtes nouveau, abonnez-vous et décrochez la cloche des notifications pour ne rien rater.